Zambi anubenesha. Zambi ampendela bino. Muwa nabatumbisha benzo kuchisumbu chinene mene chabantu. Na yoki bino kokumisa lokola etulukuto ebele ya bantu. Voilà comment il faut louer Dieu. Yangobe ebongi kokumisa Nzambi. Zambi wakutumbishila bisanji mwimbi. Nzambi mwita Nzambi uli muntu tumbisha kumoyo wa munda debika shotutatu. Nzambe oya kokumisa na banzete alekite oya moto kokumisa toko yembela ye na motema na ye mobimba. Bantu babunyi bakali bashala mululemu ahanga makutumbisha Nzambi bindilano bakusha masha walikuwa bakali bindilano shingi didil. Ebela batu bazokoka lisuko kumisa Nzambe te bango bakozelaka senzenze ekoka na kolela. Waluka njimbuluka Nzambi tututumbisha ni ngoma imiti ya kututa kungoma aku dikashi imakasa mwita Nzambi ni bantu batumshilele kumagita. Yangona zo banza Nzambe oto bandako yembela na mbonda na nzete kobeta na nzete ya mbunda na maboko kobeta aleki Nzambe oba komi okumisa lelo na batete. Nzambi wabukita bantu bazikija kutumbisha kwani mwanasha muntu ni kisululuto. Soko bazo yemba na instrument omona muntu atakotoka ata motoki ya balongate. Nzambi atamba kunubenesha mudindemu. Nzambe apambola bino na tongo na lelo. Hadi ni Biblia weba uri mukamula wikalalenda wakala kulondesha bindi ngakula wali bidi mumukanda wa Nzambi yani Yesu bintu bya mumejani. Soko zana Biblia na yo ofungoli yango na tinete olandela oyo nazoloba otala soki ona zoloba eza oya Biblia to nazomilobela yangai moko. Imushindu bobantu bakubere abo Paulo yisha abo balondesha wakumaneni rutwambila malu wa mutu wendani Yesu malu wa munda wa mukanda wa Nzambi. Ndenge batu ya bere babanda osala bazolandela tango Paulo abanda koteya kwete makambu oyo azoloba esa ya solo oyo komama to azoloba makambu ya mutu na ye. Hadi kwa wikala kwa mumutu wa mwambi udini kujika jiji boss kwa kubenga. Soko likambo esa na mutu ya mokambi to na mutu ya musakoli likanisi na ye moko ozana na mpifo nyonso ya kokoya. Yochikala dija mukanda wa Nzambi wewe mubenga uduhila. Kasi soki ezali komi na Nzambe oyo komama na Biblia okokweyisa. Mupanga kujali numudishala wakwakula malu adatangila jisulu dibwa ya malu amijimu ya bianza. Na komaki banda dimanche passé koloba likolo ya bokangolami ya misala ya maboko. Jisulu dibwa ya malu ampetu kujibantu kudi batendelela Nzambi. Bokangwa mitobo sikolami ya bozwito misolo epa ya batu obazo sambela Nzambi. Walu nashadi bantu basambela Nzambi badika bidani dishinga dia kudia kunwa wala kulala kumwaba mwimpa ni kweza makwabo malu mashila shilangana. Atako batu bazo sambela posa eza ete nalala esika ya malamu nalia malamu nasala pe makamu nyonso ya malamu. Alipinuma kufika kuchocha anchi kushindukai. Kasi lolenge nini tokokoma na owani. Muntu sambila na mwikala kutabidi ni mpetu bianza mwikala kunimidi umishila shilangana umene vimwikala alezi. Muntu azobondela azana bozu azana misolo na maboko pe makamu nyonso eza ye alezi. Kachi vimwikala wadele stage to. Eza vi oya kokatana katana te. Na kuvi wadele stage ndi mwanda mema muntu mufana kujya lelo tumbisha Nzambi malaba kwa ujila mwadi kaini chajija kabidito ayo usangana tatu ujya lelo wambile mamu na anji jile nibana wampeta bukola kwa kuyo kumudimu malaba hakali mamu hawabadini bana tatu wanjube kwa kujya wanibana kaba lukuboka jili jatele stage ulibana ba Nzambi eske jisoli ya Nzambi ya
kolia ya délestage. Est-ce que ça volonté en Nzambe? Kufutila halen mala bokani ha si waile kwa bokta kufutila sindu bino kufutila bana mkalasi dikol mais Nzambe wako tubikile kuishi kwa mtu mchama kana kimbo kumene vi wa lutta tulwa mushindo kanimbo kumene vi mwikala à l'aise. Nzambe abyanga kibiso na yekulusu na se ya yekulusu poto bika bomo ya kokata na katana te kashabenga kibiso poto za na bomo ya kofuluka. Naruleje moja alimyumishala mwani Moïse jeba ni ulomba dia tukaja bena embelu mukulomba wa Egypte. Na talisa kibino dimanche passé était Moïse tango zo senga kobima ya bana ya ebelo na Egypte. Pharaon uvope. Pharaon abanda koboya. Ali wale kuitaba avec condition. Kasa yaki kondima na mobeko songolo. Condition kai. So mobeko ngoni. Wambila Moïse ndengi tabu haleluya. Ibakaji ni bana benu balela kadi bimuna benu madimi yenu ni mpetu yenu bishala kunoko. Condition na ye zalaki ete bino baboti na bana na bino bozo bima bozo kende kasi biloko na bino ezotikala awa. Hadri babala muganda mu Exode 10. Tango totangi yango na Exode chapitre 10. Tangana bwami Moïse wakapenga wakaganda manene boyi mushu. Toyokaki ete Mose aboya kina motema na ye mobimba. Mujibenga nienda Nzambe wakeza Pharaon pression wa boni. Toni mukufika kwa kushebeya bana buta babene Egypte. Toyaki koyoka ete Nzambe asalaki Pharaon pression ya mingi kino akoma kina koboma bana nyonso ya yambo na kati ya mboka. Hadi pression utonda Pharaon. Tangu pression eleki Pharaon nusha kuita bishila Mose. Pharaon ayeko ndimela Mose. Ndai ni bana benu bakaji benu ndai kabidi ni bimune bienu ni bintu bienu byoso ni nulomba kukabidi bintu bya valer mumbanza ya bena Egypte banu heji. Bobima na mabota na bino na bozwi na bino nyonso bosenga lisu biloko ya mutuya epa ya batu ya Egypte bakoka na opesa bino bokende. Bien-aimé jikwambila bwani hadi witabanu Yesu kumugelena musumili wenu kimpa ni ntafiyonsu ni makena au mwanao kikulekele to sofuke luhando lwa bweni mwoyiwe bajabushu walwa lulu bwele lolu anubwa jita baja Yesu kumugelena musumili kaji urukushala bintu biko bisila shilamani bintu bikumbana kwenza de marche wabuni ashe kubwele muma principe déjà établi par Dieu kwa kushe kumuna accomplissement. Molinga minazoye bisayo so ndimeli Yesu eza teke pase kozalaka na bomo ina yote ona yebi eza ete so ndimeli Yesu bomo itosali nesili kokota na bomo ina yo kasi bongi olanda principe onkolo asili kosala na tinete osangola bisusu wanu moi tritu hetele kuchibi yelu angani meme chibi chali koko Pwete bomoi tozo sangola yango na ekuke pwete ye amibenge te nasali ekuke ya bampate mwena kwa mbani kuchibi nkuni mufili wa moi ani sover musungili mwima hadi mpiko kuchibi paf rukwesha moi ukusungilila me manyene rukushalaka pili ntanta wanjila wa kwenzi toni kulufu lweba ani toni kudilo ya Yesu chakabili kali ntanta wa kwenzi anjilawu Dieu ni wa principe ni kwa mitenteka hadi itabuza ya sover. Dieu ni wa kabili effort ni kwa ya kwenza kutenteka hadi itabuza ya sover. Soko yena ekuke mokango lito sover azana akopesa yo bomoi kasi ekosuka na te kotikala na mobembo songolo kosala na kati ya mobembo yango ebongi otosa siko malaku ya mosiko. Petu katwene chilejelu cha umwehele wa mubena muchima babonende kumuchimu cha makanato biso tozanda kisa ya moko ya bamiyibi oya zalai na bango na ekulusu te rumwa milano kumuchimu cha makanato kumukalenga wanya hawa abuela kumuluka koko
ye ayebisi kana yekulusu mokozi na ngatango ko yingela okanisa ngai hendu mwambele ni jilo lwe ni tukele bongo paraji yepe ayebisi ete poko ya lelo tokozala nuni kimwenza chemin de marche to ye asali mobemo chongolote kali ye ya udichidi kasi ye o azali chidi migogo yonsu ibwelele oyo bampate nyonso ba oyi ye ya udi kabidi njila bulelela ni muhoi umwita baye kumuchimu cha magana kimwenza njila to kadi wewe ni mema kati tuitaba tunichaba kuparkurire chemin amen ye oya ndimeli asali mobembo songolote kasi yo na ngai ba oto ndimela Yesu tosana nzela moto zotambo nuko hatuka tuparkurire chemin kama tuliba héritier tuliba yani tujini bintu bya kuyana bitu byana bingene milaidi mutulaya ya bidini walikuwa kwetu kuyana muunjila utuli twende nenga tangu tokomyo bila nzela oyo toza basangoli yani ya bilaka nyonso ye alaka na kati na nzela oyo kikai ngano bili musamu shalana ndetino bina lobela bino baleka kuje mu Yesu bipa kutenze kaka bidi bwimpa aisha kutenze kaka bidi lunga nyini menji lunga nyani menji bidi akujimula na bidi disodi anzambi disodi anzambi ce sont ses principes et ses règles amen mbaleleka na talisa kibino ete likolo ya kondima bobakisa suma yele bobakisa koyeba nini ba règle na ba principe ya nzambe bakanumu nwambila ambreke libike kweta transformation wa intelligence yango boyokaki na yebisa bino ete ebongi bozwa kobongolisama ya makanisi transformation wa intelligence au kobongolisama wana ya makanisi orifikisha muntu bakudiscerne wana echichi disodi anzani etiketene disodi anzani to yibali nous parcourir le chemin avec les sauveurs yango wana nde komisaka na mutu na kososola oyo ezali mabe oyo ezali malamu yango nde kokomisa mutu epai ya mosikoli ni umanye ne toyeba ete umuyani wa bintu bya nzambi yo lokola mosangoli ya biloko ya nzambe webuimwe respecte principe ya nzambi bible soko otosi principe ya nzambe malamu te udi mu risque wa kuperdre ton salut moyo watendele luka muhetawo walikuwa nzale yoni hitano muntu ni ukiba akali uiba kindi ya nzambi kabili to ni mwenye vika mbwene moyo watendele to amen kibaru kai mukelenga ndabi luwambane ndimbulomani umpe bintu bikumbana hajije janjino jayine malwa imakwawo tabi hichibonyi to bwachiluku kubenga to chimulutambishi amen chihangili bintu to bwachiluku hendese jine jeba to amen ndiye mulomba chini une vie équilibrée amen yango oyo kaka Dawidi kosenga na nzambe ete kopesanga bozwi koleka te kosangisa yango pete asengaka nini bomo oyo ekoka na hauningulekena aliwamani kumpeshi bihitabunyi tango azoloba kopesanga eleka te mbunyi selon chitabusha ni weyenda nati bunyi buweye umwana bukuyitabu bwebe wewe bulimu wakana bukesi likumbanana menshi makola alizali mukweshi amen pona ye ebelewa bandako loba ezalaki pona makanisi oye azalaki na yango kasi epa na yo ebele ezalaki epa Dawidi ekozala moke epai na yo pona kapasite oyo Solomo akambule bintu bihitabunyi nekayulekena nzambi Solomo azwaka bozwi mingi kasi atikaka akutili David mulomba mwalembo wani bintu kabisambuku hachuwini chili mumpesha wani chilukuhanga nzambi kabibanyi kundombole to kali kimwambe chikuwabu chili wema kada welemesha chi Dawidi awa asengaki epai na nzambe na tina ete bozwi oyo epengwisi epai na nzambe te kasi eza oyo ozokanisa wana te wakushikiza chimba mwakuna janunganisha mpona kosilisa wana lobaki twamana ali muntu witaba Yesu omukelenga na musumidi wenda muntu wakali muyani wa bintu bya nzambi ukatini hilai ya kudya kuna kukuwala usilo mpanke ujabuloba wali wamumana kukanya vie eternel amen muntu oyo asili kondimela nzambe asili kozwa bomoi na libela po asili kondimela nzambe ape ndenge azana na bomoi na mokili awa ebongi alata asala makambo nyonso ya malamu na se na moyo ndecha kumpala muntu lushintulula ngele luwamenshi jibadiko kimwanji kuitaba Yesu kufanya ngele luwamenshi amen amen di hari kuitaba Yesu shintulula bide ngele luwamenshi
ni mwenenu wa malu ni mumbuilu wa malu wabua anu verse yimwehelei indi nyishelelo yi hanchi chiva mwena diabu mbwa nyumba mushindu hundi chinyishe uto mbwa nyumba mushindu mkwabo amen ni mbwa ngitilize maverse mushindu mkwabo bishi langana hangali mwita banzambia jishi langana dikala mumoyi weba wewe uli mwita banzambia chomvu idu cheba chishintuluku ngele wa menji ashintuluku ngakwidi ashintuluku lolenge na yo ya kobanza toko salela makambo ekesena na muto asambelaka na muto asambelaka te ulipabuni bakali basambela sana yana ba mingi bazosambela sana ngele ni wabo amenji uba frene wakukosa muchi wachikogeli chabulanga kasi lolenge ya kobanza na bango esozongisa bango lolenge ya kobuka ekulusu ya bobola eleke mutu botwabula hata wakapi banji kuitabanzani yoka ndenge tobanda oloba ya moto ndimela tubotwamani kutemelela nkuyaka banji jabena muti mubanzani tobanda koloba kokende na etonga esa kokende konfamisa basali na ngele ni wetu wamenjao pe kobanza na biso ya boye katu mutu vese chintuto epesa biso ni wangai tofi kihetu kuditabuja wakushale tubatendeledi batotusegao yangoto ndimelaka pe potokoma pe babondeli lokola baoto ni meja bwene diabulwao tomikuti na makanisho ya bato ya satana menga watu mushiranta vitu bonaili makenga to ebanda kolongolela biso pasi pe bokole elongwaki te tozalaki nao tobanda kasi tobanda obungisa pe biloko mingi onzambe abongisela ebaka ezalaki nini ngele luwamenji wabwena diabolo du détruire fi wa muntu lolenge ya kobanza ya mutu oyo andimela nzambe te yango nde bandaki bantu bakalibisa ba Yesu pe bato bandimela Yesu mais batizili ngele luwamenji wa bapayen bazali na kobanza ya bapagano na saba mwenza na deliverance wa milimu ya bianze bishi milimu ya keni sulukato asiye mwena musambi le mwenza masambila abishi milimu ya keni sulukato chilikumpala kwenda kuchumbi chinchinga ngele luwa menshi chishingu luwa malu amen muntu oya asili nanu kobongola makanisi malamu te ata basaleli libondeli ya bokangolami ya bozwi akokangwama te ata ye moko so asambeli mpo akangwama delivrance ekoya te neno esikabona na opese bino likambo walwa Zache likambo ya Zakayo Zache voa mulambushi wabitati Zakayo azalai mukongoli mpako omuntu wa lumu lwa buni mukati mwa bantu azalai muntu alokumu makasi na kati aba ndipo abuli tukulu kwenda nyota ya kuyakamo na Yesu mukolo moko azui posa ya kokende kotala Biblia ezoloba amataki likolo wana ezala baefort abandasa po atendre Yesu akamumona wakamwambia nituluka lelo njinge za séjour muzumwe Yesu ayebisaki ekita lelo na koumela na kati ya ndako na babuyi bachiliba mwele Yesu anukulu kata wabanda kulu kwa muchi ebele bazomonela Yesu bango likolo ya nzete kama nudi mumwena mumwani yo zomonela na nzoto mumwena muba intercesseur omonele na nzoto aba intercesseur mumwena mubena biheba munda mwa egeleza omonele na nzoto ya basako alikietela ka Yesu kimwana mumwena mubanga kumuchi to mbwani ubwele nenda munzu kumweba munda mwa muchi maweba kasi posa ya Yesu esate omonela yo likolo ya nzete posa na eza ete boyingela na ena kati ya ndako na yo hadiba ya ni Zache ubwele munzu mwali Zache tangu bakena Zakayo pe ya koti na ndako ya Zakayo Zache nous les impinyo transformation intelligence de langage Zakayo azotanisa kobongolisama ya makanisi pe ya elobe uliwambana azoloba kubangile kuleli utalelo muntu umva munyenga chintu chenda chimwehele ndimuhinga chile binabi muto na botolaka eloko na ye moko na ozongisa mine uliwamba gabelime abakisi subo mema chivombesa bantu bintu toka njimba kwabanyina bantu bintu bya ngana bandako kaba biloko na ngai pa batu te sikawa na banime ko kaba Yesu omweza enseignement Yesu aye asalama yeko lisi mukubwa kwa ajili ya ndani mukuita Yesu munda mwa muchima waete renouvellement wa intelligence
na koyoka pena koyamba Yesu asipo bongo lisami ya makanisa lekele kija nzambi dibwele mundo mweba tika liloba na nzambe kota kati na na sajoti ni bululu mina anukumina ataye sana bololo yo dunda yango mobimba halidia numunda tangu yango yokota tika kweze efebi sileshilangana ya regeneration weba eko banda kosala makambo ya kokesena ya lolenge oyo zali nongudiba ni rubaji mopije bomwana wanzali na tangu yango okotanga malokola mwana na muledi bo mudiba ledi bo mumubidi mutome muledi bo kuichilo kudidija nzambi okobota matendenge babota kana mokiliawa kasobota mina lilo oni ni droit pile ko héritage yonso ya nzambi ko promesse yonso ya nzambi osasika nambano na bilaka nyonso ya nzambe nombu ni sachet wakuli munu chakwinji ningene liwamenji ali Yesu bwela munzu bomwene pamana ali Yesu bwela mumuchima wa muntu nikaduli ya muntu ayishindurwa kusamwela ali muri Biblia wambane ababonso bakali mumukalenga bakali bifukibwa biyabiya ni muntu wa mukulukulu wakala udiuya muntu muyamu yodo hingana amen alakaye mbone mulunga wa mbo tutakane ngalo umbigile mene etu amugunsoma atubona amugunsoma tutudigila mutu oyoki Zakayo tangu Yesu ayingeli kati na ndako na ye apongoli elobeli apongoli makanisi akomi oloba lokola mwana na nzambe yango nakutana kapena muninga na ngamoko azobenga ngaba kongo tangu tosalaki na neliba lilumbikile mene to amubunzonga kimemo kukuluka bitu votwenza atubone mene nawo tango abyanginga na bakoma na tozalaka na ngo kala na kanisi siko makambo tofaka ngatikali kimia na hotala ya tuninga lobi ahotali nga kimia bozo ozo andaya mali na lobi oyo ozo byanga esa kufa oyo ozo mona esa su owana owana kufaka oaza oasekwi Imeko mwamena hawa tukuyigile nani na yebise so lingo so la nanga umbigile dina kamba byanga ngana ko ni umwene nembinde mundu mwene lwa mwene mundi muwanza ki mulunda weba kabidi unuko nubigila ngana nende nweza bino bonweza bito monela ngana kombo ona zo pesa yo lelo eko tala ngana kitalatala o wana tozalaka te tala ngana kitalatala basa na Galatia bazolo akari muntu mala kuitaba Yesu soko muntu ayambi mwana kuhohela nkuka yose ya mubili kumuchi mucha amakana asiri mucha amakana si mwabo Yesu mukwila mama ngimo na Mungu kai ni mana kukujika kulukwa muchi mucha amakana muntu boss ni longe bya kwidi bibi ngele lo wamenzi muntu ukali kulukwa muchi amakana te fiwa muntu awu ndume kabije transforme regenere kichi kibele ngene la nouvelle naissance kuliko kwa chaka amen na Galatia bazoloba soko mutu ayambi Yesu asiliko baka misala makambu nyonso ya bosoto ya mbindo asiliko baka yango na ikulusu ichabone chinga ko ni mashi pasi yango na uta ko loba dimashi ko sakila connaissance watinga kwali ya nzambi boyebi ana ya nini ya liloba na nzambi ni bwa muntu kati connaissance wali ya nzambi badule kele ya nzambi libwela munda mun bo mutu pe azwa boyebi ya liloba na nzambe ezatango akotika liloba na nzambe ekotika ili transformer pinye bomu personnalité wa muntu wao eko bongo lisa bomoto ya moto ili lele muntu muyamu ya urumushilana muntu wakalakala pe eko bota muntu ya sika o akeseni na ya kwa nzubuja no wakalakalao bona ndako ezaka ko ala bitandu kwena muzu wao kasi pona muntu azofanda o azokota na ndako ya mufutili muyamu akozala muntu ya sika amen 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 pije ulelu nyumuso kwele kumu kanu kibichi lelo nazolinga nazwa eteni ya mibale kali mwa kufikisha wanijumu ya lianza ayitike majampetu ya mutendelele wanzani bibi ya didikala bikanguka bijuke beyikala uheti eteni ya mibale ya lelo eza ete oyo ekoki na kosala na mobondeli na nzambe na makambo na ye ya maboko azosala akoka na kozwa umukali muishila wenda deja ni musungidi ndenge oza deja na nzela ozotambola na mosiko ulimo apenzenende bishi okoki otambola na ye lolenge nini wosoluwa mene Mose alobi deja meyeba tanisanga malaku na yo wani mwana mwabwateka muchenzeli mpona koka
na kotia mona misala nina simbabulo mbaba mwana kutumbi kwanzani wane zantango banda usenga kwa mona tembo na sana mutukana mwana kutumbi kwanzani ikala mumanya makwendele nsani kena muhunga jini nsani wanu bantu bebichi kabena makwendele munjele umwaka kaba ikohunga jini nibuwe tutwe juhunga jini c'est une alliance conflit avec Dieu ni alliance c'est sa parole. makomi ezoloba bantu mibale bakoki otambola na nzela te bazanga koyokana. Waluka ileli nitumana koko 1er Roi chapitre 17 verset 8 jusqu'à 16. Yango lelo tozozwa mikonzi ya liboso chapitre 8 verset chapitre 17 verset 8 à 16. 17 8 à 16. 1er Roi. Nous lisons 1er Roi chapitre 18 verset chapitre 17 verset 8 à 16. Nous lisons au nom du Seigneur. Amen. Les corbeaux lui apportaient du pain et de la viande le matin, et du pain et de la viande le soir, et il buvait de l'eau du torrent. Mais au bout d'un certain temps, le torrent fit à sec, car il n'était point tombé de pluie dans le pays. Alors la parole de l'Éternel lui fit adresser en ces mots. Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'y ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Il s'éleva et il alla à Sarepta. Comme il arrivait à l'entrée de la ville, voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit, va me chercher, je te prie, un peu d'eau dans un vase, afin que je boive. Et elle alla en chercher. Il l'appela de nouveau et dit, apporte-moi, je te prie, un morceau de pain dans ta main. Et elle répondit, l'Éternel, ton Dieu est vivant. Je n'ai rien de cuit. Je n'ai qu'une poignée de farine dans un pot et un peu d'huile dans une cruche. Et voici, je ramasse 2 morceaux de bois, puis je rentrerai et je préparerai cela pour moi et pour mon fils. Nous mangerons, après quoi nous mourrons. Élie lui dit, ne crains point, rentre, fais comme tu as dit. Seulement prépare-moi d'abord avec cela un petit gâteau et tu me l'apporteras. Tu en feras ensuite pour toi et pour ton fils. Car ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. La farine qui est dans le pot ne manquera point et l'huile qui est dans la cruche ne diminuera point jusqu'au jour où l'Éternel fera tomber de la pluie sur la face du sol. Elle alla et elle fit selon la parole d'Élie. Et pendant longtemps, elle eut de quoi manger, elle et sa famille, aussi bien qu'Élie. La farine qui était dans les pots ne manqua point, et l'huile qui était dans la cruche ne diminua point, selon la parole que l'Éternel avait prononcée par Élie. Après ces choses, merci. Amen. Amen. Le Seigneur obéisse. Zambe atambola bino. Aha, balipa tuleja mwaka fika mwena mujimu wa Nzambi Eli wakute livre mukajo wa mulufuila wa Sarepta kuchiyola ani kufamina konzala deliverance wagenza kabishi. Awa bazotalisa biso lolenge mosakoli Eliya akangolaka mwasi mukufeli mobali na mboka Sarepta. Neno beteleja evenement mujume mulimwenze soko bolandi likambo nyonso ndenge esalemi kayenda kukaba kadi Eli mwenza prière utende kamuka cheo chanza to okokuta te esika Eli asali libondeli amami mpe mwasi olobo kayenda mwaba mwene limuka chemusheneto
ezapena esika mwaso akila ki ani Eli qui mweza prière spéciale pour délivrance wa jija ni jinwa wala wamuka jiba monsala n'umususu Elia asalaki libondeli ya bokeseni te po mwasi azalaki na nzala pe na bo Jésus wa bindinga kule bishinturu d'abord ngele luweba wa menji wala kudi mouvement uni mukati mwakwenza kambide mumba chrétien bidi bantu babuni bagari badifela bamwana ni kutocha atikididi azami katika bitididi azami to ligari bintu bidi badiamba jenga badiamba le bena unyungu azami benza bafumba kajanga na ubobonga yabo batwanashi ezana mupepe oyeso beta na kati na bana na nzambe epai ya baoyo bazomiloba lokola basali na nzambe bakomi omema na bana na nzambe ndinga mbano mpe nazobakisa kala kudi muntu ani mwambi soki ezana mutu to mosakoli udi mumanya mwapa udi mwena mudimu wanzani usama muganda wanzani mulombela muntu nzani mumutenzeka byanza wa muntu awaheta mbintu udi mwakumpesha aniversaire mwambi mulombela muntu nzani au nom de Jésus kwihata nyuma yose ya bulanda uko sangana yose ya nishimizele ya bintu ya blokage utenzeka byanza mu Bible muntu yeni versaire uno muntu ni nazolomba mpe kosenga epai ya basakoli oyo azali na likomi na kati na Biblia epai babondelaka moto bamami epe loboko babuki minyololo nyonso ya kobola ya kozanga kozwa soko oza na velese ana tindela ngai molingami nazolisa tubikwabo byonse ninta tubikwabo yonse mbatwe rekomande kwa kutendelele kwenzelisandele des fois kutulombela konzandi kalibu atijitangile mijumu ya byanza kutantele kwete kwa fulana kubyanza kakwene rekomandasyon wakwenze priere na chikucheneto molingami nazoyebisa nekali na problema wakutenteka bantu byanza to po mutu akoka na kozwa bozwi na kati na Biblia eza na motindo moko te okolo atikelaki biso ete tosala yango likolo ya bana na nzambe. Amen. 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 Dieu les genoux. Nazotalisa bino bo. Zambi kata ko juru kuloba na mai manena de byonso bidi bimwekera bidika bimwe. Nzambe uta akela lola pe mokili na mai nyonso ezomonana na oyo emonana te. Mote kapintu bien de byonso sur des principes déjà établis par lui-même. Amen. Asili kotia biloko nyonso na principe oyo etiami na ye moko. Wewe musoni chintu chikukumba jini. Soko lingete eloko ekokisamela. Ulini chabokwela na mu principe ikali nzani umana kutengaje. Ebongi kaka oyingela na principe onza. Hadi hambe wa principe ni umana kuetablir. Soko za libanda ya principe. Ni weze effort yonsi ni mwakwenze mekwa kwa kutile chinu kebato. Okosala manso kasi okozwa te ozo. Ele chambwande. Yoka malamu. Zambi mwesha diba mudialela mukenshi. Nzambe apesi mitindo na moi. Didi jugano ku est, didi kabwela ku ouest, partout dans le monde. Didi jugano ku est, didi kabwela ku est. Apesi mitindo na moi, moi ezobimaka na ebimelo na yango to tobengi est. Ezokende kolala na elaleli na yango o tozobenga ouest. Na shamusamu mo kwamba kudi mwanadi kajumbo ku ouest, litaini ku est to. Ata Parce que le principe déjà établi par le Créateur. Amen. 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 Principe malongolo di mama na kuteka. Eza déjà principe onzambe asili Kwa kotia. univers di fuki babioso, di kala bi rouler a principe ya mufuki. Ete bikelamu nyonso ebalukaka na principe ya mokeli na yango. Tangilai. Botala maya. Misuli ya mai. Bibale mine. Idini kuni fumana kuni. Ezana bipa ezo uta na bipa ezo. Kuni ya kini anjikula to mihanga ni kwa diento. Ni kuni fuma kini kama to. Pide ya kwe. Be kacha no mwan. Musoro dumbuke ku yeku. Kacha kwa maku mwana ka dumbuke ku nyane butu. Omona bibale minene kote ezo uta ekauka na lute. Kote pe ezo kende etonda na lute. Okotika na komona te ezo uta kote bandako kita ekomi omata. Esale mate. Chiba di tombo ke lanzani. Okibenga principe mi di heshato. Kwamba kumona misuri ya mai mi tombo ke lanzani to. Mi benga principe to.
ndinyi ba kuleba kukwambira we mwanati nyama wa mune mu mukongo na shanyunyi uli mwingala kabili kumputu we muyene wa mune mu kumputu lusana bididi hetana fasilima abiene problem wa kulonga mya buluto amen amen ino mwan karakteristika ka yeye kumputu wa ni yeye kunebu kajan ko kamuhe kaloma ngata muntu munemu muyene ndo kumputu lusana wa kumputu wenzeli kwa wa mune mwenzeli kwa kama ni bantu mbali batombo kena principe ya nzani bantu batombo kena principe ya nzani naoke na yo musika so ndeke oya awa na Kongo omemi yango na poto okuta ndeke pe owa na zakuna na poto bakovanda malamu mais so congolais awa omemi na poto na moto aza deja na poto omona basala makambo ekesena kolakisa ete mutu nde atombokela Nzambe muntu mutombokela Nzambe kubakani no mwana ni viwenda unyamu kanga walipo muntu mo principe ipo Nzambe muteka mutu atombokela Nzambe abima na principe o Nzambe atielaki kelete zilicheze kana mukasheo yoka o esalemeli mwacho chiola nchibwela mu Israeli nzala eye na Samaria lisulu ya mai ni kama bibale kauki vula kailoka mbule zonoka sote biajile kabi mwabuko atakabi mwabuko la byoso bikuna bienda biuma nkona ezobota lisute ezokauka 3 ans et demi mbula misatu nanda bini elimu ene mudimu wanzani kati Eliya musali naza Nzambe bomwamile ninza kasombo wa kukasuluka amagele lele kerita Nzambe ayebisa kekende kovanda na mwama ya mukeba bengike muntu aku ubona no maya kerita epui gorbo bikolo ndi fabilo ndi mwezi di ajili bifumaguli Nzambe enda ujana nango azalaki anazomela mai oyo kombe azoyela epe biloko akoli bile kasulu abu kagaka magabichi mna mwa mikolo maya lekauki Eliki mukeba chanjenza to Eliya luki akosala te il n'a pas forcé la nature aforsaki nature te waza ni mwindi lo bakombote Nzambe mwambili atikala nazozela onza wewe mungambele ndo wekalo no kerita wungu yena mwana bikolo biyato bijangeze chi yo oyo tindaki nga na mai o mai yango ekauki ndeke pe nazomona zoyela ngali sute nasala ni Nzambe no mwambele ne Nzambe ayebisi ete kende na Serepta njimwelela mukaji wa mulukwila mukenji wani akuprendre en charge nasili kopesa mitindo na mwasi mukufeli mobali na tinete azwa yo na maboko njela ngombu ya buni na mituna ka mitune watinya no mukaji wa mulukwila kiri mwa akuprendre en charge eske mukaji wa mulukwila no makale ni mwaye nikumba na kwa akuprendre eno mazedi en charge na mituna ka pona nini ka mwasi mukufeli mobali mwasi akoki ozala na lolenge ya kozwa musali na Nzambe en charge eske mumusoka wa Serepta na mboka na Serepta kama ba homme d'affaires banen ba woni pinti ni matepo masile silane magrenier adiajije ani baba mom bato ya bozwi bato ya bomengo mingi bazalaki na mboka na te bazalaka be kwati Nzambe duwamba wani njimwela mukaji wa mulukwela mukenji wani adisha mwena mujimu wani kasi pona nini Nzambe azoloba na pesi mitindo na mwasi mukufeli mobali na meja zaji ngo wa unjingu lejo mpinde kwa ngakwa shitu langene lo wa meji wena mu meja Nzambe nyanga kadi muleje meja Nzambe na olinga natali sa siko makanisi ya Nzambe na yebisa ke obongo la makanisi na yo mukaji ya ukumesu kwa Nzambe mwasi yo na miso ya Nzambe uvo mukaji wa distinction wachitemu azalaki mwasi ya bokesi me mulu mubo kasi mobali akufa mushakale kana kenda kabano makamuhe atikalaki na mwana na ye ya mobali moko miende bilimu ya byanzi pe misala na ye ya maboko kai kuikumbana kwa kuproduire bintu kwa kusomba mu stock 3 ans et demi mukala ujetu ezalaki te oyo ekoka kopesa ye mbano ya ete ali ya 3 ans et demi ule Nzambe wa baltemini barikaba ni mushindi ndenge Nzambe wa barikaba ni kwa kuyetu Nzambe ni defenseur wa baba kwa mulufu uni mukwachi wa bana banshia barikaba ni mokeza na bwalito amen kiboka nusu mwana kwa kuya kwa muntu wa mushikila kwa kenza ku miracle amen kwa kuamurisha mukajeo wakafunza lato tipedira ngoro amen amen
Nzambe luwasa lwentu. Nzambe azwi mokano. Koweka kumbula kukonsole. Po aya kosunga kotala. Mukaji wa mulufwi. Mwasi mukufeli mobali. Mwena mulu mukavu mufu. Kolo mobali asina kufu. Kusenekana kamuhela kateke takabalu. Atika kena mwana ya mke ya mobali. Kakuiba yende tina boba kumwelele meji. Bamwambeli mumena kuja mwane tuwabalu. Semeki na ye akobanza pona ye azalaki te bazolo bandoki ya lebe. Bena franga mumuso kuyemwe bakulomba lusu. Amene muja bayenda we mweza franga uluyi kwa tamuchanga. Batu ya mbongo ya mboka soki akepo asenga bango bazoloba oso pese mbongo akekanga bashiki. Nzambe abato basukisa. Wakendela mukashaweni kwa kumusangisha. Atambolaki akendaki pa mwaso po asunga ye. Pe Eli. Mutu miboko wa mukashawu. Atindaki pa mwaso. Kiko muprendre en charge de tout. Po azwa ye na maboko. Kwa ye ya prendre mukashawu en charge. Na mune livre muzale kwinari. Ezalaki po Eli akangola ye na zala. Wana ndeli kanisi ya Nzambe. Nimeja nzambe amesira nimeja abantu. Ndeli kanisi ya Nzambe kese na abantu. Mukashawu wakule na Eli. Soko yoki mwasi tango azolo ba. Uliye muli bantu bakulu. Azolo bandenge batu. Eli liwa uliye muli nzambe wakule nudumu presidente wa volonté wa nzambe wa viwe. Kasi Eli azolo bana ye ndenge posa ya Nzambe salipe bandata lise posa na Nzambe. Luambila mukashi. Azoe bisa mwasi. Nyumumone wenda uchubule tukunyi. Na mone ozobuka koni. Bali kwa kumaini. Kabela ngana mai na me. Mukazi luye kwa kwangata mai kunukuheshi. Mwasi ake ipozwa mai ya kupesa. Eli dusa bilile di. Eli abakisi liloba. Nwa wantu mile kune kamu kata. Niya nje kunzana mishebe. Yela ngape ata mwandamu ya lipa. Nali ya ponza. Wanenu kumaini mukazi hapo mukazi mwaka. Netelele ganda munu. Pogo yebete mwasa na salama mwasa bokeseni yoka ila. Aka nzani webi nkale na moyo. Nzambe na yosala na bomo gozoka. Amen. Amen. Kumukazi umanya sana. Wana sangi mwasu ayeba kinsa. Nzani webi nkale na moyo. Nzambe na yosala na bomo. Tena ni kantu kihikato. Tena ni kamu katakaka anga kubwa mema kukuweshe bao kuchetu. Na sana eloko balamba te onakokyo pesa po oli. Watu musu kumwanyemu. Pete na kati anda kuna laha. Kamushala ni ndambu watubukula. Nitumo futa mkesi. Na tikalika na mwandamu ya fufu na mwa mafuta mke. Tuku jituni na nani chubuletu. Konyo na zobuka o. Mwa mema kuhika kukadi yampa. Ezapona sala mkati. Kuka pita mafuta. Napa kolango mafuta. Kuja ni mwana. Nani ya na mwana. Asi jebetu kuinjile nufu. Simana ya mwoto zeli kufa. Zambi bumana kumwana. Zambi asila kiko. Wanajuu nyote litusha aleto. Nete swa liye kaka o. Kufu yeye ni mwana. Kufa yeye na mwana. Kuzande liwele meshi kwa kumute livre. Na mwanza ame bansi po akangola ye. Wanga chi principe yenu. Walikuka chikele hendeni. Kukole ni courage. Wakuwa aplike principe ya Zambi. Abutire mpinjie chivuwa Zambi mumulongo lwela. Mesino. Kwani mwana enda babaji. Amen. Nzambe azwi siko principe na ye atiango na misala na tinete mwacho so adosi kaka principe akangwa mina bana na amen. Mwene muti mwanzambe ndi mwambilene Mosai na Nzambe yebise ete Yehowa ngambichi Yawe alobeli ngai. Amen. Bwana wewe mpese mema muchi ete soto pesi nga na die kukula ni mafuta abya kushika kabila mwezi kumweba mtu mafuta pe fufuana ekoka okatena ndako na yo ngapo mnambe na utaki ko yebise chikondo cha ba Eli na tangu ya Eli babobika na ba bouche de Dieu bakali abali Yehowa mungambi kwambali Yehowa mungambi ko ba prophète bakala c'est ça la Bible watu abo bantu basukumaje ndizo la zani babo baye ku prophète wabugo c'était la bouche de Dieu mais pour tout mukana mwanzani mbinde Yesu Kristo amen na tangu ya ba Elia tangu azoloba ete Yawe alobeli ngai eza oto benga lelo Biblia pona biso ba yena tangu na lelo oyo ya biso munoko na Nzambe eza Yesu Masi bidieu sikao Eli bi mwana muka jobanga kutatone Eli azomona mwasi ko bunana kazi naji ngwese we gwikile we uti nalambela yo oli meme ni mwana tufwa bintu aja kubianze bie tufo to etonzad we uti kuimwena kuimubienzele mujum uje we ukuta uhando ko muwambi amwani mwani yo oyo sali kolo biloko te omoneli yango pasi te tozwa kana pete bo to pesa olia mwambi Eli mwambelene mosakoli Eli alobina kuchinyito kobanga te prends courage sois pifo oui
eza lucha bwene tinga kwa midian sala ona zoye bisayo ukasoma singeni mwasa tuni ni eli Rwanda mulwambulu Elia bandeli ati ngihi kila meme lambela ngai pesa mema ngaji ndia osanganalia tukula tuliho watu owaneza tukula tuliho watu mama futa hasa hashika go tangu naonesi kali wihika wewe pia wewe ni mwana ibara shogole he simana yango bolamba ya yona mwana na yobolia mukashibu mukavu imana kuweza jishinduluka lya menshi mwasi lokola zui deja bobongo watu mushina diji yani yehodi wamba atosi liloba oyake yawa menenu lebu nujini lutatu kasi bino lelobo watu wanazini yehodi wamba menenu jiheno anuamba bino ata yawa zoloba bino pebo zoloba lebu nujini lutatu bino lelobo za watu pasi haima yehodi mana kuamba udane madama mwamba patron mwamba sima ya yawa lobi yoba kisaka mwasi alobi mobali alobi nujini lutatu kwa chingeni bozana pasi watu yehodi mana kuamba yawa siliko loba papa mwamba mama mwamba tutu mwamba yaya mwamba bino bozana pasi lelo sima ya yawe koloba bobakisaka papa alobi mama alobi kulutu na nga alobi tatu yelo kwenye nishika kwa chingeni pasi na bino ezo hali homo mana kuamba mulunga wali kampanda wani mulunga wali kansanga wani wena mutumba nani wani utu tuwezeleze milimu ya bianza wani muninga na nga alobi mozalisani na nga alobi mutu na nga musala alobi kalimuka sheu kasi mwaso kuwakumbusha byenjenji byonso alongolaki makanisi nyonso Biblia ce sont des faux raisonnements. Faux raisonnements il dit fuisha bantu kulanda. Faux raisonnements. Byenjenji ni bingenyenye ni bito bitetele. Amen. Ni bielele bitelu bitabuni. Bingenyenye bya bisusuka. Amen, Baba. faux raisonnement oyo bazobenga na biblia kobanza makanisi ya mabe oyo eza na ndelo mokuse bingenyenye bitu banabi akutuko yetu bene diabu santo tubasomba tuno mali twabilanga nani rumane nombula yemuloka lelo ewu uliumba bibi mpastere yanginzanji makanisi oyo buzoba kama numbo bibi mpastere twebetanga bino bwachinga bwalela bakumwelele bintu byakade yitu bingenyenye nyenje kimi bangale wetu twetu banabi nezangi wakatufolusi tukali muri bwa buri manso bingenyenye bya bitetela bya bielele bitelu tukali bamala kubyela hashi kali bangatolo ngino nzanji tukali tumbo malwa nzanji anubuli nzanji wakula Oui. bwalukai ngetina wapi badi sipere bebeshe Yesu bayekoli bazotuna yesu malwa ni wakula twetu litumvu kali bantu abosumba bamale nutwelela nsumwenu makambo nyonso ozolobela biso tozoyoka me bato bazoloba ozopesa biso masisi yesu azoyano mpona bino bozososola maloba nazoloba mpo bosili kozwa makanisi oyo euti na lola kasi mpona bango baza na miso bazomona ndeti na piposa na ngai eza te yo obanda koyoka makambo na nzambe ndenge nzambe azoloba nde oyo yesu azoyebisa bayuda ete ntango bokoyeba mabosolo ntango koyeba solo ekopesa yo bonsomi na bobola bonsomi na pasi nyonso likolo ya maso bongi kozwa boyebi bosolo na eza koyeba ndenge ni nzambe asala makambo na mokili naopesa mwa ndakisa moke soki okosusola omoni mafuta na nzoi ezalaka malamu ezalaka na sukali mpe motu nyonso azalaka na posa na yango eske oyeba ndenge nini banzoi babotaka mie mbulungulu dikila bintu byose habunyawu janu yikil hamene janu yikil habilongo janu yikil hasikire janu yikil habukule janu yikil irikila bintu byose kibiri bikonstituwe sikire uri mumbo mwichawo
nzoi asokita eza likolo anyei likolo masuba likolo bisoto likolo biloko nyonso ya malonga yango wana ntango kitaka likolo na yango ebotaka nde bipai lwende lwikila bintu byonse bya buboya bintu byonse bya bibi me luye lufabrike bwici bwikala nesukali kimuli nzandu kabili ali ufila lilyenda lilitahakumyo ya bantu bali bumva bibyo bali bumulogo nokubuhika bali kumdekele bali balienza bali mamona sukali mweza kwa sukali wa bwici ndenge nzoi azotambola likolo biloko nyonso ya bosoto kasi ake kobota oyo ezali na sukali ndenge moko mpe na nzambe akotinda liloba ezokata ezopasola ezobima na bololo kasi bao nyonso bakotia yango na misala mwasi oyo azerepta azwaki mpifo akendaki wakoshela elikato atumbelaki Eliya gato wakafite tumafuta tonzo tiala apakoli mafuta neti wakateka ha plateau atiango likolo asala ayeko pesa ye kali wewe anjishe buye ya utu yo siko mitika na lokola owa kwa mwambi wa mwambi jini jambe d'abord ani ngezele memo wewe mwana va après ete ndime ka mwambi uja ka to akwa mwana wo mwa kuikala opposition kali mwana wa mama Amen. Comme nous mutile mwaji. Mwana zole. Sumula. Miswe pimi mwami avuja. Memosana zame kama zole. Kabukipe mwali wa muhanga to. Abandako tala teko lela. Kone ni. Wako wamene halima hamwali alika na feta mune na munubaze. Ayeba kete sima ya minero. Esengo ya munene ndeza. Halima luta turu ni mamwe uheta. Kwa kungenzele mema udi prive yeya. Kwa kuprivilege entere ya nzambi ni mumema. Halima hajema na kweze bionso ebi. Na etelisanga tedike ngada wane ni mweta kwa kumezele bintu. Musana nzambe azodunda azomona kolela mwana te kwa yeba kete sima ya kotunda nanga esengo munene ndeko yingela na kacha. Eli ushikishe kudi. Eli asilisi kolia. Obikila muka jora wambule bintu. Abiangi mwasi alongoli bintu. Kadu hingala mwozo. Mwasi azongi na katanga. Mwabo mfuto sana ntenta. Mwabo bukulu sana ntenta. Esika toka ki mafuta akuti ebele esika toka ki masangu efulukika Eli ukali ushika bwa kuyi Eli alingake kwene na kuya hizo mwasalo biongozana esiko kusombana awa kimbo muluma wanyi to lokolo mobana rate kasi lokolo mosali na nzambe Amen. C'est la délivrance bonzalaye boyoki bokango la minansala délivrance baptiste des principes bien établis. Amen. Délivrance ne uti na principe ezali malamu kobongisa. Principe wa kumbalonga sangi mwabio. Pe principe ya munakucha. Kumva tidi mwambi wa mbani kuchenza kuini biponga ni binge nyenyenyito. Amen. Koyoka omusali na nzambe alobi osana mituna tena arrière passé. Kwa mitumi ya behaviors. Kona ne mikambo ya misala na mwambi na mwambi. Oyebi si musali na nzambe. Mwambi wa kwambi litakwenzi. Musali na nzambe atalisho ya kucha. Jaga luambila mulunda wewe. Yoko me oyebisa muninga na. Yedo luambila litakwenzi. Yepe oyebiso ya kusala. Nyauka lukambila muledi wewe. Okay yebisa moboti na yo. Yedo luambila litakwenzi. Yepe oyebiso ya kusala. Luambila mwane ni walisambila. Oyebisi mondimi lokolo. Yepe akobakisa yo kusala. Uchini mwana chakwenza mwabachi ni mwakubweza deliverance mchangani ya malonga nino kokina kochana misala po pesa obokango lami walukani ni ngubele ngambele netino wapi na pesa toliko kuita umwa mulombo ni umwa tikarulaka bi wewe musokwere si nukwenda deliverance wa midumu ya alliance ikana ni mulombo ni umwa nuikala ukola bore ni muntu umwa Amen papa. hawa kama ni kene ni nzabi d'abord uruma kushintululu Amen. jingamulaka bi hawa kama ni kene ni nzabi to uruma kushintululu wa kebodi ni nzabi Amen. Amen. na pesa ntoli na bongo inayo zala na mokambi to motambulisi moko okoki otambulisa bongo inayo ni kwa menene na oyebiso abo lekela kuya mu bisuku ni nyakalo mbazango wa milimu ya bianza to kokenda kana na bazamba te ona kebondela pona makamu na mama uweze chini kuimumanya ni nchinganye to kwa milimu ya bianza likaka ungali muntu yakasambile weze tena ngani
nani ngo yebiso ete soko muto akena zamba bondeli nzambe ko kangola misala na ya maboko kuli muntu izani mu établir habi webe wewe ezana muto nzambe achena bombo ino ndi bwa kukuleta cha wewe kwenza kwa ndimu yebe yabyanze yekompala muteleje ye yawo Amen. oya sana yako yebisa yo onzambe achela yo yenda sana liloba yako yebisa yo kanye nene ya kwambana ngana milobela hati jini ni byajenza tango sana na yako sala na hati jini kwa dia tango sana na kende na hati jini ba conseiller so sana ba pesa toli kende na yo kaba hawa mwana ni waisi ngidi tango ko monete osu uyu somba kubaka sa ali wikana uumba ngana makolo na ngaba ndako yo kangai Amen. anyi mama tumaka seno pese raison sima ya mikolo muke ukopesa nga raison amen anyi mama tumaka seno pese raison sima ya mikolo muke ukopesa nga raison walunjiri bantu pete na zana batu kama ni mwambi wani ayebi abusa kola na wakamo makasi mbona hetula mwabeo na bandako mona binoti na te a omuntu obutusambile yekuteke bisebo hakamano hagire na bantu mutone ezalaki so biso tosangani tobondela boye ye atandi yatusambila mbwakele bihitabuni peta biso tosambela ye azozibondela biso bate wana ni lumungu ya mwabao nibokusanisha muntu moku boye botonda nyono kapo bopesa muntu oludere pansele kumpana kwani kasi muntu ana yeko ulungu ya mino mwamumona bubile lahali wakula na mi alobi na mona neti masini kasi na zoka njumana bantu bababwela mwabe bankumba njumana bagani bahatokele bana bambula njumana bashika baba mwabe ukalubelesha mabaka njumana balanda baba mwabe bakadi ni bintu imana bumuwamo ndagambila babwako Amen. Oui. aye akomi kotubela namona neti bozosala masano kasi namoni bao bayaki abazobota te bakomi obota bakolo bayaki namoni bakomi na bozwi banzemba namoni bakomi obala pe ozopambola mabala nayebisi ndenge omoni yango kende yebisa ndeti nope molinga ndenge osili konyata matambe na évangile la comparaison n'est pas raison. On a joué bisa ndenge yo nyati awa tika koko kanisaka pete koko kanisaka ezali ya motuya to litomba de ngwabele Paul wakatutekana yenu mukalen mubukenga bwa mujiru wakalishinda hashi na koyebiso ete Paul akutana kina mokonzi nakati na moi makati akoina yako buyeye wakatutekana yenu hachikundu wakamujata yako wakasalo kalendo tebuka Yakobo akutana kina ye abuki ye loketo akomi otambo Mose wakatutekelenda mutiku tutangaliru kubalika yuvwani tiku tutangaliru mumpala mwenda chipalakane chichingisene bana babele Israeli Mose akutana kina ye na libenga ya moto yango ezalaki ye na elongi azobangisa na Israeli wana nazo motu mibowosu wanzani motinda minyoto ya kushindu buimu tutekelende nizani wenda azana lolela akutana kana nsambe na ye wekela malo wakufanyikisha tika koko kanisaka tikala wakateta kwa kakabibi engeto soko mekaka somba fanda kalikala umumvwa andako yoka kalikala umtonga andaka ete talwene chindi mkwambila andaka joye bisayo no one oko wala nzambi ni muntu nzamo atindinga muntu mane janga muna ubwalubuti nabo atindinga naye yanona likambalo sana yango amen wala bantu bebehetula ba mamu mari urwambe tola mari sibless vinyo washiki ekelekele nitokosuma vinyo kwa imabeu munyipeso jinana damalo adibaka titwenze mabenji kani mujibaka noswabino mubihite mutoli muhite yesu musombana kumobatangela chana mari urwambe yesu mwana vinyo washiki mukashidinebo kwakanya mari shalom ho ndeba yidi bebe ku mari turombele ko les bantu ani bebe ku mari turombele ko mane bayidi bebe ku mari turombele mari nyali ba men jila yidi yawo mais nuenza chance da cha nwambila yi hezi ku chance to be mo bambila mbinyo wamwe amen bani sa umvinyo mutambo mukodishi Amen. na kati ya libala bato bakomi omilobela vinyo esili vinyo ezali sute malia yepe epa na Yesu mwana nanga ofandi kimia boyo mote masanga esili
tangu yo zola la mwana muri mwanza bili mweta kati yo yebite musana nzambe asana lolele aliwa mukati mwakweza bili wenzali tangu yo zosala mwana muri mwanza mukati mwakweza chenganyi yebite tina ni musali na nzambe asali nika aliwa ambila ahabane mikaya zo yebisa haba ete ufumu teleja ngwande mukonzi yo kana yebisa Mbamusomba navandaki mema kumaletea utenzeka muri hulu namoni myango ko salema na lola na yoki yawe ko tuna na lola ahaba wampote ahaba sakane ni musoba kumushabeli na ningina poma ye nani makungambulisha nani akogyo sunga na kumona na wale wa mafiwe na chanza mulu namoni molimo alokota tombo lili mama ni kuambulisha kumushabeli na zo sunga yo kona tobo maye zambi ruwe beta mwanje lwana ruwe zebi zamba tuni yako sala wele ni mwela mwana baba profeta bendabeli munanga ndikola baba profetize mafi nako yingela kakati na basakoli na yewana na ukomisa bango ya lokuta mendeka yao kasimika oba nyoka bikolo kuli aha eza oba yinaki makase ba kale yeya kasi yewana kumona malo bwenza kamo bihambo bya muri wuzi yeza salana miso komona myango na lola ba profeta benga bazunga minani bakunya atanu beba sakoli ya habi akabe nyoso bakuna ntete nyumo wa mafi kwa kumudinga kumusezire bwana yaka batoli samaki na molimo ya lokuta na bisakoli ya lokuta kongo mikai mishe tangu mikae mahaba bonko yoka mishe wakafwa akufaki wal profeta ndiye akamweze methode pete basakoli na yeba pesa kelole wala bila mbya Josephat lataka bilama ali mundu wala bila mbya Josephat yo lataka bilama Josephat Josephat abwa wale bebe bila mbya bashbe ya Josephat hamuteba wewe Josephat ala bilamba na yo bakoboma ye na isikana na mwana wala bila mbya Josephat namona ki alati bilamba ko mulonda tangu bazola wele ki akangi no de Josephat so e umwikala aha balobi o ezali Josephat de oza ni tweta aha babish bamituni tokozo akaba sona kuma mukete mulu moko abeti mulingenda na na lingenda nani mfunda jina ja akaba koma nzama komaki koma ha mukete wendo hala akaba tona mshara wa choko ekeria koti na tole akaba ni ahaba wakafwa biblia zolo bete akaba kubena kungwa kozanga koyoka muntu woni tikena kumana chilelele koma kumulombola mishe muntu azalaki na eboni seri ya malonga ezalaki mikali walwa bintu bye wewe pona biloko na yo pona bozwi na yo walwa kwenzere nyo famito eza ofandisa libota te walwa kubanji bwe wewe pona bozwi na yo kwa wewe consultation prophétique to eza okende ko consulter ulikuwa bakakwambile chingai ozoluka bakeyebisa seti ya zambi zikadia ino bananzambe ulikuwa bakakwambile chingai yozoluka bayebisani Amen. Amen. bakakwambile mukeze bamukwato bubanji bayebisa mwasi na ande ndoki akangi bozwi ohigana nzali mumuita bana kwata pije uruenze bishipa kulekele siko choki nzali unukwambile mukaje mukwata uruenze bishipa kulekele nuko tutanzania anje ke conseil wanzambe ke nzambe conseil yende mopesi zambe toli oye Amen. amen nuke bakakwambile bana bakwata bubanji ozokende bayebisa bana bakangi bozwi mukaje akwata bubanji mwasi azu bana bakwata bubanji bana bakanga bana bakwata bubanji baboti bakanga bana bakwata bubanji bandoki bakanga bubanji busuluka kasi po bozwi musuluka ani mu principe linzami mana kuteka kabwena mwabwe fora kweza handle auto ezokangwa makaka na principe malako onzambe asili kotia wallahi mutu akwenda kuishidiba kukebemesha abantu na esikokeluka makanisi ya bantu entre dans le principe de Dieu kotana makanisi ya le nzambe principe ya c'est sa parole telle que ndindisha mwa principe ya nzambe eza liloba ndenge nazoteya otinga lonza bubanji bwa muchanda nazolanda bozwi nayo na bondoki nuke lonza bubanji muchanda ngani nani yango azolingaki landela o bozwi mais Yesu bumugezishi yesu akenda kosala Yesu mimi muchanda yesu akenda mpe na Yesu bondoki bumini mubafa yesu akenda na bawa bumugeze chinga akenda asali mungu amushe mungu abumudu mungu awewe kenza hebani ezangi potika mosala mzungu oyo akosala so ajibi asilisa sababu na rapport apesi comme mikolo tout est accompli alobi nyonso ekokisa nyonso ya kumana kushika nyonso ekokisa nyonso ya délivrance washi mosala nyonso délivrance abokangola oyo abantu mabanja akwashi okangola ya milimo mpe ya kozwi esili amen Amen. amen yetele kasi yoka mukajali umwana bwala obwenze mwasi ntango amonika alikambo kimwita baka bilwana eli umbuka kumbe ntu andimisu te eliya longanda wacha ali mulengele eli musomba udishoni afandisi eliya akomi oli esi akomelisa ye mwana wafu
mwana anakufi mwana swakali mwana pia asema muka nyatu tulapenya jiji pamono raba ngazati kine me yanzambi mukana mweba mulelela mwasa zobi misali logo salai kati na ye nandimisa miete maloba na nzamete kulibani mali bayisa mafi nimbadi maini nyinyi isa mafi muli bayisa mulelela mamaika bali nyinyi isa verite mulinga mina zoe bisa ezana batei bamiye biete nenge na hotel lukuta ezapena batei bamiye ndenge na hotel go na hotel so ko bali bayisa mafi bali bayisa ba intérêt yabu ne bali bayisa mulelela bali bayisa ba intérêt wa udi mubatuma ba oba zosa ko na lukuta bazosa ko la pona ba posa na bango moko kasi pona ba oba zosa ko la botolo bazosa ko la pona o atinda ba kanunga kumpati yona isa iteni umva uli kulombolo koyoka o azokamba yo Amen. ngalima mwa usukula kwa kwenza jeune wa 7 jours jeune à sec kayude kayude no tlemba mu ya janse memo kusek neni wewa ujufu maladi akushinga kana walwa uri wenze bintu bidi kwimo uri ngwambele chinachi C'est vrai. namona kamoko azolinga kama ni jeune muhera kwa kwenza eba kumwe chimwe mu kwanza ndi mugwambele kwa kutironga andi bona kokile zalim tedi andanga kuyenza andi bona je jeune nyuma kwenza tubikisa ni jeune mwabe ubu abiri mu yabyanze bali umwana nebena mu maze mbali bi bachisha mwabe kokila pona misala maboko ezapet kasi koyoka liloba na nzambe pe kochango na misala ezapasi ndekwata tibiti eli wabile mukashi nazo simba etenya la mema nja wewe mwana après salela nanu ngai nalia yo na mwana na yo for we kwere sire vie financière po ozu olonga bomo ya bozwi anu we muita bada boro kwa kuke ba intérêt wa nzambi kaka soko ndimi osala nanu intérêt ya nzambe we muja zoke ba intérêt wa nzambi soko nuke intérêt ya nzambe nzambi nukwesa wa intérêt we bo we nzambe pe akopesa intérêt na ya nuke ba intérêt we bo we wa amoko nuke intérêt na yo nzambi nukunyanga mwene intérêt kwa nu muheta to nzambe kobotola kutu na intérêt na yo kama muni ntatu ya babuni kinyuma ya maboye to nzambi ukandamana nde esika pasi ya bamingi ezowuta eza nango milimo mabete nzambe azoboya wawekweta profeta wakwambireni lutatulini mwana enyuma nzambi lukukandamene we muheta avurema wiye ungambila mubi ila kumubeneshi idani mukashepa tatoba mukashi ekakweba mufona ndingamali la plupart wa bakere bali bakenga nzambi muduba kandamene kinyuma ya maboye to nuyato nyuma ya maboye nuchoka nzambi kini musomba mubwala mbwachingani walwa kimba sobo wakufila enda malu kumpana to mbaso bakudifijira abo bobo kumpana Yesu ruwa melu wakampesha mubiti kuntu mahabulaba kabu ibo kwenze bisodi aito mebo kwenze bisodi ebo wewe kato ena bita ba Yesu ba kwenze bisodi etu to tuli bita ba Yesu ba kwenze bisodi ena yeye Oui. Yesu azoloba opesa kinga nzoto pona sala posa na ngai te kasi pona sala posa na yo kabu ena muntu eza na muntu mukali muteka nzani mu première place wa moyo wenda muntu akufuishi bobundi kuseke shiboto eza na muntu te o asili kotya nzambe na esika ya yango muntu anayokisa masumu mukashewu mwasi oyo uvo mukashi wa mulufile chakumpa azalai mwasi mokufeli ya mukashi wa so mulufile mukashi udikaini muntu wa mulusutenye mwasi mokufeli mobali eza mwasi oyo bakoki na osuma chibiji ya mibale chikondo cha famine ezalaki nzala ya bantu bonse ntango ya nzala ya bato nyonso chisatu ya misato wenda sitoka wonso gabu vide yayebi bombelo esilaki kotoboka pindi yedu ete courage kasi aye kozwa mpio wakwanji kuzanjika nzambi munda mwanzo buwenu kuwa nzambi nkwazi tubo yeye mwakudi ati witabuwa ni nzambi anja aje yeyi mema na chakudi apre aje yeyi mulina ya nzambi bibli bamuka juwadi to ni mwashiki chiyo Amen. mwasi asepelaki kosembola to kotombola nanu nzambe likolo na esika ya yango akabi epai ya mosali na nzambe na tina ete alia biblia ezoloba mwasi aliaki ntango nyonso ya kali hadi uteko wewe vi wewe kumpala ntango yo ozotya na bomoi nanu wewe kumpala makambo na yo nzambi liboso uprise nyonso mitu nzambe akobuka nyonso ozosala nzambi kinyuma wakukoyeba wobu yatato nzambe aza molimo mabe te po obengana ni nzambi yeye muprise mpe nzambe hadi wewe nyuma ya maboya nukuseka ntango ozobengana milimo mabe ye azoseka jabelenga na nomu
wote muntu mumundi ngwambilemo kwa mukachanje umana to hedike ngani mwana nzambi biliwenzeo libako malamu kaka so okutani na mudoko ki otalisa ndenge na so otalisa obo. Amen. Amen. Polka Matthieu 6 ndeti na wapi Matthieu chapitre 31-34 elobi yokela ikulu kombeni nitu de tin otika komitu na tokolia ni nitu no tin tokomela ni nitu bwana tin tokolata ni kwa bamba kanu bonso baba diabo ni meja nitu de tin nitu bwana tin kote bapakanu nyonso bazape na makanisio ni tatu wenu ni mudul beta tana bino liko liko bwana nushine ni ya tin ayebi ete bozana posa nushine bi ya tin bozana posa nushine bi ya din bwana bozana posa ni moment zame ayebi. Amen. Kati jambeji yambo anshike baibukele ngani kwaka na bwenu oluka sembo ya nzambe tombe chengani dolobani yenu na bomo na anshike bayentere ya nzambi oluka nano entere ya nzambe nzambi ukanye tangu nzambe akotola nabi lishinga nzambi dudu etetana nyoto bogozala koposa nzambe opese bino. Amen. tumafuta nikika kubugula kwa kuje yeye wanjue chama na mtu mwanzani mama futa na fufu na ye akabyango na musanya nsa me wewe utufika bien amen kasi yo zobika molinga kwani ujikongani nzambi utiruma kumubikile henyi tu ozomituna te nzambo tokokyo byangele yo yo kwani nzambi unyuma kumwezana chinyi tu omituna kate nzambo na kokyo yo sala sidani jema nyoso esaka na olia kali nzambi wabona mkwesa kuyo moyi kasi nzambo apesyo mpema na nishika ya dumwelele mabanzo nini obanza projeka hii na ibo bwana bwenu mabongisi nini ozana yango pona yenu bilu na okende na lombango kulusu mwinu ani parabola wa mubanzi mupote na lisese ya mozwi muzoba bibili bamani mubanzi mupote wakati mamadi mienda ni biajini biakakwata biabuli Biblia zoloba mozuizoba o akataki bilanga kondaki biloko pe botaki malamu wakasomba wakamani mwa kweza chingeni afanya mituni na kokyosa wakati nifuwa muhula matepo akala ngasi tepo miyami yedi makontenire bintu yose alobie bongina buka bibombelo o yakala nakoka na kotonga ya sika yeye kubumbula kwasa biyabi ya kwele bintu bie abuki o wana yakala atongi pe ya sika Biblia luwa mbenu Biblia zoloba Yesu ni mwele parabola Yesu nda pesi lisese kama wakasomba wakambile mwoyuwe Yesu alobie afandaki ayebi mutima wanyika na muditalala motema na ngazala kimia Tiadile bilikoko yakolia yango Tiadile bilikoko yakolate esali Asili adendela bilikoko bitoka ya kotakoleza Tiadile bilikoko biloka ya maloma Matela kuna bilikoko mingi akomeleza Mayonesa bilikoko Mayonesa yango Omelete bilikoko omelete ezali Biblia luwa mbenu Biblia ezoloba Aminui mondangulu na minui na katikati ya butu amonika nzambe koyingela yo osali mabongisi kaka ya yo ya bana na yo bazota ya mwasi ya bana ya bamafesto ekesena oposani ngambo nzambe atelemi alobi sika wangana zana yo pesanga oyo eza yanga biblia ezoloba ete mokonzi atuni kali bintu byose bilengana biwambile moyini somba uliude uliuno pinjehu wasala kunja nukuno kabena basala kubide mu majiru kuti baba kawe babigengana yebweba wewe wemwesa nzambi nchimashi hali wewe ufo basala kubide kuti baba kawe babigengana to andi nasemuka jasoro basala kumuyana bagenga badano ba mukasi bado muyana bakali bomutenzekela mwababwe bado mwakumuyana ayi bado mwakamusela bakaliho mpamu bakabamana kwabanyana no hachi wounga mashini ma kontaki tu bakali bomana kwabanyana pia tiyana hachi waka nchi bozwina yo kandoruwabale kimuli muntu mubanji muhota uli wibakele yebintu hovi wenga rika imutobo kwibakele muvi wansambi mukandana nzambe ezoloba ete eza nde mozwi zoba azotonga bozwi na ye likolo ya bomoi na ye kasi azotonga yango likolo ya nzambe ndenge mona babondeli nzambe ebele ya yambo nanu nzambe ya yambo sembola nanu nzambe oza na bato ya mosala Mwen mwen wakumbala ufuta ikala nzambi kwasa wanzambi ikala ho mwen etablissement web mwen entreprise web mwen société web mwen kola web kwasa wanzambi ikala mwabao chikutu ya kumbala mwen dure chanzambi na samu gouvernement
faut que tu aies des photos. Tu as compris nimba ministre, nimba député, nimba administratif. D'abord, quand il faut faire des mots. Amen. Quand tu fais du amour, ne que nous l'avons dit tout, que nous l'avons vendu de bien. Amen. Bato wafika mnivo kwa reconnaître ndani mnivo wao. Ndio mambo ndio ndio intervenir. Moi je suis yos. Nous tous bisejene. Amen. Bipai nyoso ezala na ekole na zando bipai nyoso ya misala ebongi nzambe azala na esika ya yamo. So batu bazongeli nzambe bomona ndenge nzamba kosala makambo. Nous nommer ba américain ba di pas puissant. Bozono baba américain baza batonguya. Eza pamba te. Batini nkwasa wa nzambe. Bazana ngwende ya nzambe. Nkwasa bali bateka mu bintu. Ngwende ngo bazocha. Erero moya li bubenza. Erero moko bazocha. Kimba mwana mubambi kwa mwambi wa bushwa urimo kusoma pinye mu nkwasa wa nzambe kwa kubakushera bintu bya nzambe kwa nzambe kutuno kwa kubijeleto. Amen. Amen. Babimisa te musali na nzambe moko wako biovanda na ngwenda na kwa shere biloko na nzambe po nzambe akokita na lola te po ya shere bi abo abakaji na bintu bine waneza pona ba wana nzambe ni muteba twajanza tukeza asipona oya yo ya mukero pesa nzambe nkwasa pesa nzambe kumbe wawenza depansa wakufuta nzubu webo wewe yambo osala depansa ufuta baba kutira bana beba kanasi yambo ufutela bana na mimi kwa kwa bidje bye wewe yambo osala bidje na yo por bidje bya mvile mukuru ya yambo nanu bidje ya nzambe ulongoli ya no l'éternel na koma nzambe kuimenyi wapala wabidje mukuru munda mwa yegeleza wewe pesa musali na nzambe na kati na etonga na yo. C'est la vérité, papa. C'est la parole. Amen. C'est la parole. Amen. Amen. Twakaibuka cheo. Ndechinopi wacho. Twakaibuka France kunzala. Azwaki bokango la minanza. Kwa wakitaba. Po ndimaki. Okuteka viwenda mutanje. Po pesa bomo na yena. Ukaba entere wa viwa mwena mudimu wanzani bomulo mutina janzani mundama lubasa. Pona koluka entere ya musana nzamba yaki na ndaku na. Nasa musamu muhel. Atamba la moko te. Kwani ndiakalanga kwanga limukelenga Yesu yishamundi mema yishamuka. Ozana mbanote ya komona mokonzi Yesu kote ya ndenge na tao ugalimana kuyika. Tangwane le. Kwa kumana kubijizani mulo kwe baba ukusambaka. Omona nzambe ye pana yo papa ko. Mema pindeu. Kasipona mutu nizani mujali. Ezana muntu nzambe. Nizani mujali. Ezana bato nzambe. Kwa kuimene jina ndio kumpala kwa bantu bakubwa. Kwa batele misankombo na yeli kolo alipota. Ba owana. Kwa kipengo aso mulomo le nanzali. Ngane ba kozongwende webongisa makola. Kwa nzabi liwambane. Ndetino apinza matolo. Lewi. Bino batu ya lewi. Tena ndio sebo ene bulabato. Na pesa bino mabele. Kwa sababu yani kwenu neno mema Yehova nzali wa Israeli. Elibuya na bino zalinga yawe nzambe na bino. Kwa mimi benizalelene. Yebisi ba Israeli. Tosi wetintangile meme. Yoto banda tala ngai. Esai benele. O pesa ba lewi. Banjilo bo. Eliya na isika na ngo. Kwa kiwabo heritage. Wote yangonda libulo na bango. Amen amen amen. Amen. Zambi ya kusamba. Zama pambola yo. Zambi wa mujua kubenesha. Zama lola pambola yo. Zambi ya kuweza chumbu inu chahabwa. Zama pesa boyoki oya bokesi. Kwa mulu wakuyata nzala mulu banzalwe. Boyo benga na nzala na ndaku na yo. Mulu wakuyata blokage. Obenga na misala na yo maboko. Na mulu wakutongola. Dili meso mwene lukuna wende uimangisa kwa kukumbisa kwa kumpana. Okoka na kokwesa bibaka nyonso munguna abandacha poyoke liso. Kamu tumunanza kama mafi. Musala taya lokuta. Kwa wanzandi kama anketo. Esika nzame ya nzame zangate. Ata sa fracha wana. Kwa mtu luteka bilonishela boi kwa bilizani umuhe. Kote mtu azo pesa kolalisa mwaza. Nasa 100 francs d'accord. Ata 200 cha. Nasa 1000. Ata 1000 francs. Kama odela. Ata koleka. Mushinga. Kasi ya mutuya. Zambi kala kiwuli mbanga nenda. Zambi zara oyo zo banda na ye. Wikali ubanga wewe kayeba to. Yoko banda kayo moko te. Wikali wanzu ubanga ni bana beba to. Banda na bana na yote. Ubanga ni mukasheba to. Banda na mwasite. Mani kwa lenu ngima injia. Kama lelo na osukela. Kani shika bwana tusambele. Na mukasi koto bonde la sa. Umu mana kumbuni Tanzania muri tama. Mango silo yoka yoba ndimi. Tukali tuhata pinya nyuma ya magoye vemika ni fraude mu viwe. Toli na topa melende milimo mabe oye yingela. Kwa sata tu fraude ndo makusa bote jina Tanzania. Kwa sata yingela na ndenga kukupa hata bote. Ni wazo lomba nzanzi. Sika zo bonde la sa. Umwambelene. Ozoya misaye. Projet ya nyonyi. Makamuna yango. Midimu ya nyabianza nyonyi. Misala nanga maboko yango. Entreprise wani nyeye. Entreprise nanga yango. Société wani nyeye. Société nanga yango. Machine ya ngowa. Bituka nanga yango. Moto wani ngowa. Moto nanga yango. Maison wani ngowa. Maison nanga yango. Yosu bini na bimyobe. Yosu nazana yango. Mulu wani biye chanzani. Ozo pesa yango na sa. Ozo tali sansa. Umwambelene. Oyebise
ete zwa bokonzi likolo bozinanga zwa bokonzi likolo misala maboko kobanda lelo na tyeyo wana okamba soko obozi yango misala mpe projet nsima na yango okanda pamela milimo mabe oyo eyinganaki po efeoyo eyaki po elakela mabe bongo bondela nzambe na kombo na yesu banda kotalisa oyo nyonso osalaka bonza yango na loboko na nzambe bonza yango na loboko na nzambe soko moto pesa na loboko na nzambe mutuka pesa na loboko na nzambe ozala entreprise bonza yango na loboko ozala société bonza yango na loboko na nzambe ozala ekolo bonza yango na loboko na nzambe projet nyonso bonza yango na loboko na nzambe mokonzi monene natongola lelo mati natongola lelo mokonzi na yo masia na nga kopresente epai na yo yesu masi nyonso nabomela yo nyonso natiaki nsima nyonso nabomaki nyonso nabomisaki bisika masia naboyaki konalisa yo yesu masi nalobi te tika nabomisa na baki tika nabomisa na garage tika nabomisa na bibombesela nde na ye pai na yo kolabisama liloba ya bongo na lelo yesu masi okoka na kobatela okoka na kosenzela oyo nyonso eza ya ngai nakomona yesu masi nakomona yesu masi nakomona yesu masi salero nazwaka nasiana momaka yango yango kaka na maboko ya mwasi nanga namemaka yango na maboko ya bana namemaka yango ana baboti kasi lelo nayoki liloba na yo nde na ye pai na yo ete yo yesu masi okoka na kozwa bokonzi okoka na kozwa bokonzi okoka na kozwa bokonzi likolo ya bozwi nanga likolo ya bomengo likolo ya makambo nyonso na kombo na yesu masi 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 oyo nabomaki na banki masi nabomisa ngo lelo epai na yo oyo nakabaki